et nzambo asaka bola asabino bola mosikiza na sepeli na bino na sepela na bino pe na kolinga bino esika tout ozali ba congolais tout ya RDC partout dans le monde nzambo asaka bola asabino bola mosika kozali et boyebi oya bino ndeko père Jean-Paul aka tout simplement un message pour na kopesa peuple nzambe chano mingi to focaliser oui mambo ebele ba branche ebele ko ya vers le temps to ebise bino mais mingi on doit un message ni nzamba lobeli liso na lobaki na livre ya Psaume chapitre 127 verset 1 à 2 kunde na lobaki mettre na bango babi ko na sonza mba pesiti wa pesi apesi na msala punda c'est en 20 to na tongo et puis ne toke ko luka nzamba pesa bango banda bolingo so to lali wana ezana de mais babi sonza mba batete na 1 wana biki unta batela batela na punda so pa pesi mta pesa na punda wana ya verset nzambe mo apesenga abimboka na bino bwanda ko vivre nde bo vivre eza ponga nzambe na pesa na mte alors mais maintenant nga na pesi richesse ezalaki il y a pas complice selon la parole de Dieu richesse ezalaki mais nzamba bi atikaki ngona no et pesa mais la monde atiba salela elle part après ezonga pona mboka na biso ya ekomi ta ya Congo ya se bino na mona ki likole fungwami na moni miel ekiti na RDC et se pona mboka msuza pinipendo c'est-à-dire RDC zo comme puissant le monde ba mboka msuza pinipini nde ekotomba to baki avec la foi il faut ça maintenant parce que quand il révèle il s'accomplit aussi sauf vraiment zo révéler à solo à quoi accomplir gango puis dans le bi ni kono ba ngebe ni dans les noirs c'est-à-dire molili koti et puis nzambe oya pambolaka azui bandi ko pambola batu na kati ya molili donc c'est-à-dire ba oya nzambe ba pamba na butu yelo kwa étoile ingala na butu oya nzambe pe ba pambwama ata molili koti ata mabezali ya nzambe ba pambwama donc ikomi ta ya mboko Congo ba na moni suna kati ya mboko na moni sirène moko azoko envoûter ya yoso du message ko kangate panze yango pesa pe bande ko msusu na moni sirène moko bo bambula moya ndo abeteza mbula moko mabe sirène wana azoko envoûter azaki ni atiki simani libanda azoko envoûter na bana kisi dans la kinya azoko envoûter donc alors to mikola ko sala attention et ayebsenga suna lobela ki mettre kwa basi mabala basa kindumba nzambo abumaka ayi ba buma bango bilimi attention tout en bana obanga nzambo to ba pasteur ya yo pe siko za tambola pe bien ba pasteur akoto la loge bien sûr le monde nzamba tiki mboko onde ngatiki to ba pasteur ba otambola pinza kitoko le mboko na soit serviteur d'idée respect za ko minga kanse que suis à une église nde ayo ko pamba OK c'est Dieu qui bénit c'est pas les hommes batibeli bazui ba komisi banzimi lokola et komi bien privé na bango OK banzimi ba banzimi ba tanzambe puis banzimi pe ba changer ba komba fanatique ba sali na bango ata musanza ba tambola des autres ba koyi ba peti ki wana azotambola des autres tout ça quoi azalo kola azande ronae ata tambola mabi e ba tambola ka basi mabala pe bazo contribuer pe mabi konza ba singa basi mabala mboka na bino na ko buma ibeli ya to ala tamoko bo esingi to tambola vraiment na nzambe pour quand ya nzambe ezali parce que tane ya ko libérer mboko ekoki mais batibeli ba otia teme ya ko finga ati so ba ki l'église quand même nous soit cause et faire ça pour ça kaka penza mbaroté ya epi a changer né alors basi mabala tout ce ko malibanda nzamba oboya azoboya loko apa bi akoboma no do cha mela ki sta kwa ko tongola ko tuba tonga tout ça nzamba mono bakisi bo meleki na maboko nzambe baya attention poto ki na lobe na mettre pour mba coronavirus so le coronavirus mais est-ce que les morts mo besoin na mona ba kufi et belé la kata mboko Congo et belé alors tout ça attention il y a ça ndeko na bondi ya ta to ko yo revêter la bénédiction est là to ko boya te ndamba la gisa lipamboli ezali mais tout ça la attention pour liwa pe ya mabi pe ezana na kati na so to lingi nzamba protéger biso na ba danger na protéger mboko ya tout tambala nzambe po tia nzambe ko nzamba ko sala makambo moko biso to mona na otina kati ya mboko ya ko zala na tika na télévision pour na ko finga ko lubaka mabi to sambila pour na ba konza mboko ekinde liboso to ba konzi wana idée ya nzambe kati na bango ba obanga nzambe alors nzambe pe atambolisa bango ba bangi penza pe kana ndinga solo ba dérouter alors yo mosala nzambe za exemplaire pour mboko ko ya raté pour na ba politicien non mboko ezoko ya pour ba sanso bo tamboli mabe nzamba tika pour bino ba pasteur nde bozo ba kambia ba politicien wana so te imo anobi ata ko mukonza ko dérouter te alors quoi to ata omoko mukonza ba kina pesi mboka na maboko nzambe alors esengeli biso pe ba congolais pe toti kiska tozali totika pe mboko na boka nzambe to tambola bien nzambe apambola biso to koyi ba kulubila bona nda chaîne na biso to nde bo comprendre ba message ndenge nzambe apesa nde to ka simo papa simo mboka na ba kiwi mindele ba kuma ba noir ba kuma mindele et alobi ne bien miza bongo tipo noir ba tika na noir mindele ba tika na mindele so ezake elo moko isala makiwi Afrique etombwa pour to landa mindele za pona mindele teza à cause mbongo ya ba souvent kiwi to landa batu mutu o landa yo mingi batu ba la bateza pona mbongo ata mutu famille ya sorcellerie occupé te donner le barmin qui oui mutambongo aza parfois sorcier alors biso pe Afrique paysanne montant nzamba zo pambola mboko automatiquement ndeli ba otala
mboko mingi ba hôtel on na parole les amis ndele belé ba ki mboka ba webs ba na bango si obu jambo ki ndaka na Afrique précisément la RDC ska parole vente ko belé ba ozanga lolo tant to ba ki mboko ezo pomba ma automatiquement que tout à très peu ezo salama to sala attention nzambo sa bola masala bino bola ya koba ko landa chaîne na biso muke to ba ko message na ndenge singeli et ba na poto nzamba pambola bino biso pa nzamba pambola biso maison JL vidéo nzamba pambola batu pona ko otanga nyo stratégie JL vidéo nzamba pambola bino na musala kitoko bo sabe ko ba soutenir les rois dédiés nzamba sara bolan ka sabino bolan bana la maison nzamba pambola bino o tu bana ko soutenir Pierre Jean Paul nzamba pambola bino wana posa na biso 00243 089 80 10 583 pour biso nzamba sara bolan asabino bolan papa cha nzamba pambola apambolo bayo